Maman Vodi, bonjour. Bonjour maman. Bande Kobele ba Olandao, na ebi ko za émotionné. Nzamba salili o maramba ko kamwa. Maison makasi o expliquer biso moi muke témoignage na yo. O nzamba sali na vie na yo, na ebi ko za vraiment émotionné. Pour ndi mettre que ko sala mela yo, maison courage o expliquer biso nini nzamba salili yo. Bonjour église. Bien aimé, beau comprendre l'émotion na ye, to supporter. Premièrement, on peut sans Nzambe merci. Na on a salé lingai. Nzambe azana makoki nyonso yo transformé. Emi balé na pesi papa na merci na on a salé na vie na ngai. Na le batango nyonso papa lingangai, papa lingangai. Soki le merci papa. Merci papa. Merci papa. D'habitude, tema na musika. Na vanda papa kuna monga fula. Na ka prière chaque jour te. Pendant 8 jours na ki ku moi reta na ku ta modération ku mena suka. Na vandi pe na vanda juste kuna. Papa jui aye a jui parole, a sali résumé matéa. A lobito télé mato prier to tomba mabo polikolo. A bien élève ma kolemba. Tema promettait ka fo batba sambila donc faut ka ko sambila. Habito za la concentrer. To mitika et pas un zambi. Tout le monde ça pour son pas zambi. Quelque chose de légal. Ngape na tombole mabo likolo. Tema na ba problème kutena makambo ya ndo sanga pasi na komaka avana la fona lela na lamuki na tonga na leli na komaka bongo na banzambo kangola batu ndenge nini poni na ofa kama mabe na vie na ngai poni kangai na tombole maboko na zele pe na puissance amba kangola ngai na binzambe na mitiki pa ino papa nzoloba obi nyoso bolia eloko nini obosala alobe kama alobe singere aloba ebi malelo dina tambole mabol kole komi a mon papa lobi bufuna sing bufungola mnoko bono respirer mon pepe oyo alibandi kota na kati na bino na selende papa lobi na fungole mnoko tant na fungole pe mnoko na nzo respirer na tombole maboko na ki pe mamukuse na ki vertige na mona papa e papa ba ki na simba mutute bozala ka concentrer ozaka na ndima na Nzambe na mona papa ya ko simba nga simbenga na libumu donc papa simbenga ne na ndo sentir déjà pe mana vertige papa binango oyoka pe mamukusie et na seba manifestation pe na koyaki tina comme pe liboso tu ressors ta matrice, tu ressors tes trompes, tu ressors ton organe génital, tu ressors le tout. Dina zaki liboso na ndo yo kapasi e comme elle mon papa aye simba ngai ton papa aussi mal na yo kapasi makasi na mo ndeti lo mo ezo mata ngai le mo poso sanza pasi makasi et que les cartons prière sili ngabi papa poanya lobi makambo poanya kapa yo simba na kei tam na kependako na kei na bongisi pe grand na kenda kuta grand sepe za bongisi mbetu ngape na pukake na lali mende na lele bona nduka kama mtema pass na mangam na ekuta nango mambone ila kala mtu afana lala bandi sukolela tam na lali wana ele kamitu mketi na nzolo tandoto asali songe na za église na osanza ko sanda na osanda na do sanda lokwa nyoka nyoka na osanza izeleka lokwa mtu ezo bimana misu sanza nyoka boendeni nyoka ngo pezo bimate Nzambe nanga ko sutuka boye na santi ba mai mai na santi ka mai na vagina Ba mai wana physique ndeko lalaki physique nde na lalaki abi mayo ya nini na sali pe songe te ke o na mobali na jui na koti loboko na kati na nzoto nanga na
natali pe abona moni mai nga bino eza normal te azaki olola mpanza boy na baluka bo asanti malili mo na likolo la ngai abi malili eza nini natali na moni nie mombo ya mukia no nga eza nini aniao ona ebi na ndako bazala na niao azuna longola na papier na tia mpanzi na continue kongi na nga na yo kaka elomo eta tukutuka eza nini yango ezosala boye nalamuki na biyame ozaka na niau awa niau akota ati na shamba yame ebisinga te vodi niau mde toteka ye na linga ayebika na koteka kaye bipo eza nebisinga lala ebisa mpuku ngambi eza mpuku te nalali lemo na beti mesa na beti pani na tela bilamba na beti bongo eloko ngo etika na banzolo beloka ngo etambola suke o eza nini elekela ngai chamba zaki mulili kurekendaki na jutorge pembeni na pelisi nataboye ligogodo matala chase yango oyo ligoro de bimaki ye na butu ya lelo ototanela tongo ya lelo bimaki ye na nzoto. Merci papa. Bien aimé, naebi que témoignage oyo eza vraiment eza fraîche be esalio naebi te ndenge nini kotala mwasi kitoko boye ta mosusu nde papa alobaka tozotala paraître mais être mutu oyebi yango te na koparaître omoni ye kitoko omoni ye na kabelo omoni ye na nini oluli ye mais oyo aza na kati na ye avivaka nde na ligorodo na kati na ye yango azalaka na kimia te aza na répétition ba malheur na vie na ye aza na répétition makambo nyonso mabe aza na esengo te ndenge baninga basi bazovivre yo omoni na nzela osepeli oluli ye mais oyo ye moko avivaka kati na ye aza na soni ya kopartage yango na bato yango papa ayebisaki biso environnement mosusu ozovivre ekopekisa yo ozwa délivrance sera comprendaki te pourquoi papa ayebisaki elongwa na ndako na bino yaka kovanda epa na ngai avanda papa na monga fula awumeli kuna bandeko bakenda kuna bamonaka ye avanda ayebaki te pourquoi akenda ovanda kuna amonaka peut-être papa sepeli na ngai alobi nakenda ndako nasungaka mama ayebaki te alors que ezalaki environnement papa azala kobongisela ye mpo azwa délivrance na 40 oyo parce que soki azalaki kapa na bango alinga vivre miracle oyo te répétition bapasi répétition bamalheur ezalaki cause na ligorodo ebimaki ye kaka na butu lelo ndenge alalaki mpa na bango azalaki mpe na ndako ya papa taki na olala mpa na bango nde place ebimaki ye bien aimé ntango tolobaki na 40 toyo osala maseki te okondima mwasi monene boye alelaka boye avivre makambo oyo ntango mosusu na age na akovivre yango te aye na 40 aye kosakana te aye kokande nzambe etellement ke pose mataki kati na ye nzambe avisite onction ezalaki capable akodétecte place ligorodo wana ezali e ligorodo akokasi kosupporte onction te ifale nanga bima ndenge tomoni frère alakisi biso ligorodo ebimaki na papa lelo nzambe asaleli ye miracle nayebi ke yo moto ozawa ozotire baleson mpo ozomona combien nzambe aza monene akoleka na vie ya bato nzambe apambola biso tozongisa maloba ya modératrice nzambe azwa